zali ya koteka ono su bazali komona ba nzete avoka te bambila nyoso zali kati na ringi oyo ono su bazali komona bato bavanda kawa soki osombi yango eza na baavantage ebele donc esika moko ya kitoko makasi po akoluka kosolisite yango kosomba foko contacter DDS à partir de DDS nde kosila kozwa ba image oyo à partir ya YouTube tozali koteka yango nivale ya $30,000 à débattre o nyonso ozali komona ezali image ndako nyonso ezali na kati ya lopango oyo oyo ya kosila donc eza lopango ya 30-40 ezali koteka yango donc eza na route principale ya kitoko omoni mpo bavenir kour ezali prepaye donc ekendaka koto te donc toza na esika ya kitoko makasi tozali koteka yango baplace nyonso bomoni donc a tozali na kati ya komina mongafuna na quartier mosang na zamba telecom mama koko donc ezali kitoko makasi oyo nyonso bazali komona tozali koteka yango bale oyo nyonso ezali na kati tozali koteka yango awa ezali na balokater okoki kosomba yango mpe ozwi balokater otie donc ozali kozwa mpe mbongo jusqu'a ntango okotonga donc eza mpe kitoko makasi donc plasi oyo totia ngo avandre tozali koteka yango motu nyonso akosila koluka kosomba yango fo kosolicite DDS eza mpe na mopanzi moko deja batia cloti ezali na jika moko asomba ye mpe bavandine na Londres plasi oyo nyonso bazali komona bato bazali kofanda donc ezaya koteka eza kitoko makasi oyo kolima kosomba yango donc ya contacte DDS ya konte ya YouTube ndoko toyeba bato baza na bambila eza donc ya avocatier nyonso ezali kati na parcelle oyo donc eza kitoko makasi o nyonso bazali komona kuna bavoisin ba sud africain bango nyonso batongatonga kuna donc ezali kitoko makasi awa tozali kobima tozali kokende na kati na avenu oyo nyonso bazali komona risel yango donc eza kitoko makasi donc biso nanana nazozwa lopango.